Tofandaki na papa bien, makambo ezalaki nango te, toyaki bien. Ekomona ke ovandi na moto ya Nzambe na ndako, il faut yeba, il faut yeba ke ndenge nini boza ko vivre. Koswana ezalaka nango te, ndenge ba mosusu tomonaka koswana mingi, bakolandana, kasi namonaki na ngai yango te. Tovandaki na biso malamu te, ba pasi ya ndenge na ndenge ezalaka kasi nionso wana ezali bolingo ya Tata Nzambe alingaka yango po makambo mingi soki alobeli yo faut omona souvenir na yango ba pasi na ye ya maladi wana tokolanda te po moto nionso na mokili abelaka kasi kobela ya bango ndenge nawuti oloba ke ezali kaka elaka ya Tata Nzambe alingaki bongo po azalaki kobela mingi azalaki pe na sante na ye na ba minute mosusu na ba jour mosusu ye azalaki ne gentil azalaki koboya batu te mutu nionso tout pe azalaki na caractère. Tango mosusu alobi ah nga nalali nakoyoka lisusu pasi bo soko moto aye koluka nga loba ke alali kasi soki moto aye koluka ye olobi ah papa si alalaki azoyoka pasi mais ye kuna esika okokutana ye Bato balukaki nga, kasi yo olobaki, Soko moto aye kotuna yo, loba ke olali. Yango wana nga pe napesi reponse, Alali, azoyoka pasi. Oh, pona nini obengaki ngai te ko? Kasi yo moto olali, nga ndenge nakobenga yo? Yo olobi na nga ke nalali. Yango il fallait oya kotuna nga soko nani, parfois likambo yango ezalaki necessaire, likambo ya pasi, il fallait oyebisa kaka ngai. Te yo olobaki olali yango nga pe nabengaki na nga yo te oh tosalaka boye te mbala mingi tozalaki kosala yango po soki alobi alali ye alingi kaka olamusa ye ezalaki volonte na ngai te kasi ye moko soki alobi nalali nakoyoka vraiment pasi ngai pe na misu namoni ke azoyoka pasi kasi soki mutu aye oh Soki aye likambo te benga kaka ngai mais ozo yoka pasi oza oblige obenga ye alors azalaki olinga te owangana batu ozongisa bango ou bien avanda azila ye moko soki aye kopesa reponse po bongo na reponse wana ye moko akoyeba ndenge nini akosala. Makambo ebele Eza kosalama soko balobeli yo kaka omona esalami emonani pe wana likambo kutu ya kotuna kutu ata te ata oza mwana moke il faut omona kaka ke likambo ya ya somo moto akoboya yango azali te soko moto aboyi yango seke azali na ye na molimo ya Nzambe te pamba te ngai nayebi ke ba papa bazali vraiment ba Nzambe wana caractère na bango kaka na bizaleli na bango na mateyi oyo bapesaka biso pe eke juste na makambo oyo balobaki na bino mbula eleki, mbula oyo soki bomoni yango ezali moyen ya koboya eza te.